na osala direct oyo pona koloba na batu nyonso oyo baloba makamba prince bomoni njora prince alinga bimisa single bomoni hein et puis nga na o regretter pourquoi son njora se likambo finga babia babia seni omoni nde kwa njora musicien eza place a salaka nde kwa njora ya musicien yewana Les qui ont joué à chanter, ils ont chanté dans le bango. Njora, tika, tika. Non, le banabino, tika. Moninga, non, l'autre, n'est-ce pas qu'on fait voir à Batukindo qui n'ont dit yalak. Même pas eu le récit, njora comme on a manqué. Et puis, tant que ça, ma caméra, c'est la publication, bato ba finga ba bien en regretté. Nana warrior. Au moins, ils sont moutou à kabeli moutou moutou, hein? A comme ça que zobanae. A te kababel kola 500 dollars na ketcha zenoti. Tant on sa bouzobane bou finga babiate. Yon moune la sali kama demi frère na demi soeur. Yekouta cousine. Cousine. Au moins, il y a un homme qui a l'obité. Et l'ongue, on a ça qui n'en a pas cédé. Et l'ongue, on a un amoulé. N'jouva, l'ikamni n'a fali. L'ikamouni n'a fali. Son moutaboui n'a eu aucun problème. N'a eu bisa qui s'en fallait, il m'a pris la signe d'accord, pardon. Pour nga mnasima na osenga pardon. Nga biluke sika na mote molimi. Me yo a mote a mabe. Amo mote ma mabe no. E komo la tsan ilongi na yo, na nzoto na yo. Mote ma mabe. Mote ma mabe. Tika fali njora, tika fali afanda nye. Hypocrite. Na komo regrette kote na bagi na wata limbi sa yo. Ngana vandi ya watu vandi ya tota na miso. Hey boye. Ba memo na poto tota la. Muta pesa o chansu wane za goga. Ozo ya su chansu wana. Yo kasa o memo na poto. A memo te. Ako mema yo te. A okosa yo nenga mesana kokosa yo. A o memo te. Omo nanda saka na anu te. A même bakali poto prince bakali on a za poto muto aya azaka ko panselo sapato ya na fa ina a même a yekout ndeza azaka passeport diplomate a ko ikout ko memo poto ka lobby lobby a memi yo eh tu t'es nourri des promesses tu t'es nourri des promesses yo fo singa wata merci mingi a permettant mon a tour Eiffel pose la chance on a sauté États-Unis, bah, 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 on m'aimait, bah, qu'est bango monko, au moins on va piquer Christé, hein? Et n'est-ce pas son AVC? Bah, les conséquences corrigent mieux que les conseils. Les conséquences corrigées au thé, conséquences corrigées au caté. Mais sur vos vannes, vos vannes habillent un balit. Tika fallait faire un aigné. Tika fallait faire un aigné. Et soit on a nini, et soit on, yo, na component, où ça là nos publications a fallu pour ami, hein? Na bibota la mwana bino mwasi ya ekomba wana botata sosote ya botata liki ya soso ya pijote poza kamuke makasi. Bodie mbela kana siksa falit. So faya za ina siksete mbosa la siksete boye bango. Parce que baso papa za ki na rich na mbongo mbongo esili. So ki mwana ne akomi rich. Papa na ba numona na kana miso watu parce que mwana ne anambongo. Eza nenge mwana pena sukse. So ki lelo oyu. Bon mon nana parce qu'il fallait en assurer. Sauf fallait ça c'est que c'était n'est bien au monde en terre. Bon c'est un que merci. Bon c'est un fallait merci. Ingrat. Na ingrat. Ba sangana. Ba boma montu mon pesa mon boma. O ka son était ndo te kan de kono ko 500 dollars na ketcha zenoti. O ke na ngola o sa. A prometta ka o memo pota mema yo. Wata mema o poto finga yi. Wata mema o poto finga yi. Ingrat.
Obosa na ndenge na zemi na nga munene zemi a prince ya munene na tsalopete ba olanda ozi drogo pesi nga na mema o sauter miro ki me pa goza obosa na ingrate. OK bana nga prince a sabima quoi ça s'abîme mais ça vous prend ça ça kandonga et puis bateau c'est un ça va bêtise na eh botika kofinga babia botika kofinga babia botika kofinga babia botika kofinga aye dit que soit fini babia on n'y s'en a tenait mais on répond on a une autre qui a fallu tranquille nadar joker tika fallu tranquille. Ba warrior to zana conscience. So ki mwana mwansu yana osabu zoba na ye. Bo tika o finga ababia. Po ezaye, bo finga tatana bango. Na on sepe anaba jemi na binu. Goreti du vwezo mami. Tika to balance yo yo. O balance. Tika to balance yo yo. Balance, balance. Tika to balance yaya mbalo yo kokabi sauter tout suite oyebo na distraction tika fali tranquille fais ta vie avec ton père et votre sœur qui n'a pas d'enfant vous cherchez les enfants chez les autres alors que vous avez une femme chez vous qui est stérile et comme baba bibi cette bambe mabanga na sukamboka moi si mutaya kana bana mibali te. Na vanda kana yo let sanga maske le vies na lo mwa pa na koma bien. O memanga na internet na finge la kota na boya na nga o komisanga enemi na yo. Maka munyo so makosa langa na sengela ko pardon e pa bato. Po ba limbisa yo. E monde nzamba ofuta. Monde nzamba ofuta yo. Nzamba ofuta kitoko. Nzamba ofuta bien. Na okela, moi je te plains. Na okela ko mawa. Ok la komawa. Obana ko pousa vélo. Babia outi potoye. O kanga mainde kona e titi obima. Na simanae. Mais lelo, o koma rotonga mwana babia partout. O bosa na ke osaka pousses de vélo. Ntayano na musique za babia. O komi sa mwana na e nemi na yo. E o lunga te. Nesa so liara babia ko pasa na tatata za na mama te. Nga, oya nga za mama. Mama ngope FC Bilombe. Globe terrestre di banganza baba. Mama ya bakoko. Nyon solo ba pona prince songi la libota na. Nga na sano gerte. Nga na lo banoka tika fali tranquille. Tika fali tranquille, jalouse. Jaloux. Kisinjora jaloux. Ou ba wut fali ale kana te falo bikeno. Kisinjora na libiso. Ok, ndamba mba nkosenga mo, nko sinon na mna kufi fali api o $2,000. Na di ketch. O lo ba ngote po, ifal kye sa papa abino. Ke ba kabe nga $2,000. Jalouse. Moi je te plains. Goga ou kele o mawa mimi o poto. Ba prometta au poto so ki 26 ans ba pesa te goga okele ma memi au poto ba promettre aux États-Unis ba fini ba memi au ba memi au a memi au pete eh comment tu peux être bête comme ça mto sera bête bon mote mto sera zoba bon mote yaya mto sera zoba bon mote a memi au poto de goga memi au mto na tembe ke je sali na pesi di domba la mbote. Na pesi sou le kaou kabambo te bele. Ba me mayo poto. Ba me mayo poto. A prometta ki États-Unis abino longwa. Longwa kuna. Petua nan sakana. Yo koko koumisa. Petua nan netinga. Yo koko koumisa. Kan petua nan mwana nan mke yo koko koumisa. Boye na hypocrisie. Yo babia boye boye. Bo kansen nan kote la. Bino ba jana. Na yibino ba hypocrite. Ba sakana. Onde bo sakana ou kwa pion. Bo tika babia. Tika babia. Po teka e. So babia sa kan vite le lopo na yo. O teka e. O kansen so teki yo sakana ba ane. Hey! Bano wapi? O wapi? O wapi? O wapi? Msakata? O wapi? Nga na msakata, na mungala, na mtabandundu, na msongi, na mtabaku. O koka, avozo wangafu sangsa batu wana nyoso, baisipi ya batu wana ya bambuka wana nyoso. O koka. Mwana John, o koka.
Avant au sacre, mitalate, jour à Lucan cherche Dieu. Lucan Zambé. Lucan Zambé, aya, Lucan Zambé na bo solo. Lucan Zambé. Manikyo yo bana kufinga fauché, rien sorti au pito kuba bouta manan, moninga. Parce que j'ai un Dieu qui me protège, qui prend soin de moi. J'ai un Dieu. Na funda que pas Nzambé, moni réaction. Ce serait qu'à bas la fond de ce panzambé là. Lukanzambé, ya ya Lukanzambé. Lukanzambé. Lukanzambé, osana bana au comme il y a pas coco Lukanzambé. Tu as plus de 50 ans. Oso que les soki 55 ans, 57 ans, oso que les 60 ans, tu auras Lukanzambé. Pendant qu'il est encore temps, cherche Dieu, répands-toi. Lukanzambi, Dieu a besoin de toi. Nana nanga sainteté, mais la Seigneur Nzambi pardonne ma soum. Léon a changé l'image nanga. Et rassou mani qui a fini à battre. Oyaka nanga na internet, au fini sanga sandri mpende, et comment ka mani qui a fini à battre. Ok, nana zone éducation, au fini à battre. Baya nanga va comment kokamanga, au comment au fini à battre, n'ingénine, yo kina kuna ko fini à battre, ozo sambi sa famille, tina yo tanga bité. Mouta memanga na terrain oyo eza mwana mwasi Lukanzambe punisio futa matina 4 generations moto asalo elo kote soki ozali kufinga ye osoki ozuluka chute na ye nzamba kote la kuyebi amoni selo ta koma tamba lokwa mtana lingundu likolo ya jalousie. Oh, bandi na ba musicien, tu li akambon aussi ma ba. Ou tu li son mou na mama pengwi, tu pesye combien? Moi, ken ali, oye na tevo bio. A so ki 7e kouta zim, so ki 19e kouta zim, bongo 7e. E bongo mbongo yo zwa ke pa Jimmy Bela ou na mama pengwi. Yem ta sala fuka, o futa e. Ma kala moutou na moutou na yo. Le lo pene fona lo ba na batu verite, non lo ba penza. Na ba ki nan so na noti, je vais te parler comme une intellectuelle. Aoucho laisse mbongo na mama pengui. Jimmy Belau a fait mbongo pour na prince. Mbali boso ba rata poto et pa ya mutu. Oyo ya producteur, oh, producteur loba na maka yo na prince. Aoki la prince mote ya mabe, azo mbongo a prince alia. Guerre ali boso to banda ya mwa. Abondeli ya na mama pengui awa ale mbongo. Ma ye na voda, ayo prince fala pesi mbongo parce que sa yepo. Men prince sa fouta kiyo. Avant que tu yo se le promotion, fouta koma fouta kiyo deja. Hein? Yaya cherche un Dieu. On a des enfants, on a des petits-enfants. Lukanzambe. Lukanzambe, Lukanzambe. Lukanzambe. Oh, bana baro, ba, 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 chito, ba, ebi, bitou, ma place, zo, utate. Nzo, kandeza, makambo, yo, kreya, ki, koz, nangwe, komo, kite, la, bango, olie, manga, nini, bana, bako, molia, nga, inango. Yaya, Lukanzambe, Lukanzambe. Njora Lukanzambe. Oso le kisi 50 ans, Lukanzambe. Cherche-toi un Dieu. Okendo rempli baba na l'église catholique. Okendo sambe la te. Fali asala oni. Eh? Fali asala yoni. Eriti okuta mima ki opoto. Ba kita mima ki opoto, ta mima ki otirki. Ingrate. Ingrate. Tant que vous avez quartier latin, vous avez une répétition de la place de vie, vous avez un bébé qui est en Tikaye. Salama kamna yo. Lukanzambe. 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 Natan oyo, to kombato to Lukanzambe. Nzambe. Po. Bana ba nyo koma na masumu na bango moko te karma ba cause biso to créer effet na ngweza na bana na bakoko njoka Lukanzambe cherche Dieu, cherche la face de Dieu. Tan ozo mitana miwa tende osukumi talanga sa tempo te luminanga restez près de vous na monaike e bato ba omemelanga poisse. Tena ke Lukanzambe. Lukanzambe. Cherche Dieu.
Maman, ce sont les gens qui ont fait. Lukanzambe, confessez liwa ya babia, oh comment bien. Lukanzambe. Gana on peut ce conseil gratuit. Lukanzambe, avant qu'il ne soit trop tard. Ba cause nyon so créa. Ba effet na mozo mona déjà en dako. Nozo mona ti. Lukanzambe. Lukanzambe. J'ai créé des causes. Limbi sangai. Bananga. Banyo kama na sumu na bango. Et ça te prend à créer ma cause. Navana senga bat nyonso na saba ma be pardon. Fali a salaoni. Fali a salionini. Fali a beti concern aye. Fali azwa. Azwa. Yayonini. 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 La pessis de Jongambote n'a pas dit que c'est un peu de temps. Maman, Lukan Zambé. Lukan Zambé. Lukan Zambé. Cherche Dieu. Cherche la face, la vraie face de Dieu. À cause du sang de Jésus, on a la rédemption. Toi, on a beau ma soum. Lukan Zambé, l'imbissé ma soum na yo. Autant à coûte coûte au pauvre en déconnoté ma bébé l'eau yo sala. Oui bien. Et l'eau on yo sala pour faire avancer l'humanité. Hein? Qu'est-ce que tu as fait pour faire avancer l'humanité? Le batengande na zabwe na teka ki mapa pour na faire avancer l'humanité. Karma il a lourd et pas non. Lukanzambe njora. Lukanzambe. Si kafali a sa la carrière na ye, a sa la vie na ye, au signer a contrat na yete, et si, et loko si, et lo, liba la koutu et si la ka. Problème nini yon a fali, et problème an weza ka nini, o li ko tika mwana ba tuto sa mkolo na ye ma kasi. Ok, ko sa ma kam na o poste ko sa an ou ya fali an wola, soko lo ba ki batwa kouma o benganga, ba koum ko finga na babia. Ma comme ko finga na mwana likamu nini mama Lukanzambe na esambiselo orozala na tata wana te na mwasi na mwana ne wana mwasi abota kati wana boza bi oza yo moko Lukanzambe so alinga komi amemelo mwana na kuti taba yo komi koko selo amemelo ta mwana moko ka obota ka mwana moko ako ko sala ke no te na pesa e merci na ko finga na so afingela nga bato na na bakisi nyoso asimbela nga na ba sacrifice oni a pesa nga na memela ta mwana mwasi asaila kwa nguti asaila kwa lokuti nda kwa no lala ko somba ngombonga jibe mutisa akati yayete yayete. A quel moment les colons ont si porté ma camisole dans le bateau? Alinga kaboma ekuna. Lukanzambe njora. Lukanzambe. Tika fali. Tika fali Lukanzambe. Na regreta kapena nzambe. Nzambe pino kulungu le ndi kwa babete. E ponga popa biso to lungu pa na karena yi. Ponga kuna ba o yango o sale loti. Ou basa yanga ata koka pauvre maman nanga melati nandiko nango bosa eloti luka nzambe il est lent à la colère riche en bonté s'il te plaît cherche Dieu. Bisous stocké na salon la beauté de star et pas nada bon ça suki bon kata suki toko bon ça suki toko na eko singa yo Lukanzambe nzamba yo kaka prière à moi si avant ba Lukanzambe aya Lukanzambe na ajo ba Lukanzambe na ajo sana ba Lukanzambe na ajo sana ba sala makambo sa te yimu na wana no bébé oui mtu sur 50 ans oh. Si ka fali tranquille. Fali à moins de 50 ans. Héritier moi na bata mema on a poto la poule ga mema on a poto sur fingaye.
ofinga ye ba fane ba bengana siko komo bana asmani ke singa na paru o komo singa badido mbala bambongo papa na mina biko singa bambongo kuna papa na bino walo baka na mbongo wa biko singa bambongo kuna tellement bo amote a mabe bol bol ba bo na ngome bo singa kaka papa na bino biko singa didido mbala mbongo Sous un bon, mais qui n'a qu'à consigne à être. Bah, mais mon poteau. Bah, bah, mais mon poteau, hein? Hein? Bah, mais mon poteau. Déception à déception. Luka et Longi en Zambé. Pour comprendre vie. So, comme au Sambé, là, pour comprendre. N'est-ce pas, m'entraîne, nous t'en gâte pour que j'aime mon poteau. On l'attaque Longi à Prince. Mais, et si, Mbati? Prince a mis sa single la récit parce qu'à sa moine et à moi, c'est où à sa moutée à ma bina banabati. Nana ma bina, mais à sa moutée à ma bina banabati. Naloulati, n'enviati. La preuve en est que Batoba au fin et l'ongue au bocha et en mona en outil. Et moi, c'est qui tout. Valais présentuel, je salue ma maman, maman Denise Niakero, Mimi Denise Niakero. Ah, ming ming, babi fati vanda na yo, umela siku na siku. Eh, beto, vanda na yo, fati vanda na yo, umela siku na siku. Bate yanga, babi nga tika ofinga. Ya, luka nzambe. Wana mubali nandako. Wana bana, luka nzambi. Pita hata masula mbali na wote. Eh? Imu nonangeza kito kwa ya. Eh? Nonangagu. Nonange lengi. Ea nefile mbata. Nonangagu. Nonangeza abiena da. Nonangeza kito. Toko, mis dans la kitoko. Eh, tu auras le cas de Zambé, pourquoi m'aller longue à mon cas? Eh, maman, il bat pas au fin, on a l'équipe, on a kitoko, ma casse. Il n'a kitoko, ouais. Hum. Là, tu montres à Rolex. Non, non, ma bonne à kitoko. Et non, on a des lingues. Hum. Hum. Non, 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 tranquille. Sur le Kauka. Non, toi chantier. Non, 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 Elongi pe, eh kitoko. Elongi amute la sa état d'esprit na ye. Elak sa mote mana ye. O mwen tona zana koup na wana ane elongi wana mabitas. Eh nga mwana ane, mwana wana nge lengi. Eh leke amirei. Eh, mama ye, tena ana chambwa na nga. Na wabanga tena ana chambwa na nga. Na ana chambwa na fenta na nga ya mwana. Valizi na nga ya mwana. Pasapote na nga ya mwana. Ile mwana wana lata ya mwana. Mbe tu na nga ya mwana. Na lala mwana lwa. Andra Louis Vuitton hein. Non a kitoko. Bilo nana ina lia yango. Njoka lukanzambe. Eh, lukanzambe tika fali tranquille. Et puis bawa yo so sa makam na ye, botika ofinga babia ko, eh, botika ofinga babia. Eh, botika ofinga babia. S'il vous plaît. So quand ça va délire, ne veux-tu qu'on finisse pas. Moi, c'est un micro qui toque. Eh, non, non, ouais. Veux-tu qu'on finisse pas bien. Toko balance, yo, yo. Tout le monde est balancé. Balancé, toko balancé. Tout le monde est. Babi, Tobi, non. Toko balancé, yo, yo. Tout le monde est balancé. Balance, toko balance, yo, yo. Tout le monde est. Il n'y a pas la taille à gauche. Oh, ça, comme moi, là, qui est dans la classe. Moi, là, ça, c'est ça que je veux.
Tout le monde est balancé, balancé, toko balancé, yo, biso nyonso to balancé. Njoro luka nzambe. Babi era Ramsey. Jaloux, jaloux, Kissinjora jaloux. Oh, bah, fallait aller quand t'es fallu bien non. Kissinjora na libisho. Oh, qu'est-ce qu'on va en cousin à mon cousin on a mis en couffi fallait payer 2000 dollars. Na dit catch. Oh, le banc on t'es pas. Il fallait que ça va pas bien non. Que ma cabine a 2000 dollars. Jalouse. Jalouse. Moi, je te plains. Boga, ok, le mama m'a mis au poteau. Bah promettre au poteau ceux qui 26 ans va pécher te goga que le m'a mis au poteau. Bah promettre aux États-Unis bah fini bah m'a mis au bah m'a mis au a mis au pété. Eh comment tu peux être bête comme ça? Mais tu seras bête bon matin, mais tu seras zoba bon matin ya ya. Mais tu seras zoba bon matin. A mes maillots poteau des goga mes maillots mon tour na tembe que je salis na pécher dit de mal à monter. Na pesi sou le ka ou kabambo te bele. Ba me ma yo poto. Ba me ma yo poto. A promete ke Etats-Unis abino longwa. Longwa kuna. Petyo anan sakana yo koko koumisa. Petyo anan netinga. Yo koko koumisa. Petyo anan mwa anan mke yo koko koumisa e. Boye na hipokrisi yo babi aboye boye. Bo kansen na kote la bino ba jana. Na yibino ba hipokrite. Ba sakana onde bo sakana ou kwa pion. Bo tika babia. Tika babia. Po teka e. So babia sakana vite le lopo na yo. O teka e. O kansen so teki yo sakana bane. Hey! Bano wapi? O wapi? Wa mwana msakata? O wapi? Nga na msakata, na mungala, na mtabandundu, na msongi, na mtabaku. O koka, avozo wangafu sangisa batu wana nyoso, besikia batu wana ya bambuka wana nyoso. O koka. Mwana John, o koka. E! Avant au sac, mitalate, njura Lukan cherche Dieu. Lukan Zambé. Lukan Zambé, aya, Lukan Zambé na bo solo. Lukan Zambé. Manikyo yobana koufina fo chéri. Nem sorti yo pito kouba bouta manan. Mouninga. Parce que j'ai un Dieu qui me protège, qui prend soin de moi. J'ai un Dieu. Na funda kyo yopan Zambé. Mouni réaction. Ce serait qu'à bas la fond de ce panzambé là. Lukanzambé, ya, ya, Lukanzambé. Lukanzambé. Lukanzambé, osana bana, au comina bakoko, Lukanzambé. Tu as plus de 50 ans. Oso que le soki, soit 55 ans, soit 57 ans, oso que le bas 60 ans, tu auras Lukanzambé. Pendant qu'il est encore temps, cherche Dieu, répands-toi. Lukanzambi, Dieu a besoin de toi. Nga na nga sainteté, mais na senga nzambi pardon na masum. Le on a changé image nanga. Et rasuma ni kya finga batute. Oyaka nanga na internet, o fingi sanga sandri mpende, e kuma kama ni kya finga. Ok, nga na zona nga education finga batute. Baya nanga ba kuma kuka monga, o kuma o finga batu nenge nini. Yo kenda kuna ku finga batu, ozo sambi sa fami, tina yotanga bite. Muta memanga na terrain oyo eza mwana mwasi Lukanzambe punisio futa matina 4 generations moto asalo elo kote soki ozali kufinga ye osoki ozuluka chute na ye nzamba kote la kuyebi amoni selo ta koma tamo lokoma tana lingundu likolo ya jalousie. Oh bandi na ba musicien, tu li akambo aussi ma. Au tu le somo na mama pengwi. Tu pesi combien? Mo kena li o na tevo bio. A so ki 7e ko tazim, so ki 19e ko tazim mo 7e. E bango mbongo yo zo ke pa Jimmy Bella na mama pengwi. Ye mta sala fuka. O futa e. Makala mutu na mutu nayo. Le lo pene fona lo ba tu vérité non lo ba penza. Na ba ki na so na noti, je vais te parler comme une intellectuelle. Bana ya tata babimi baleli bolela. Bolela. Omoni mwana ana akila ba champion. Chokoro nde quartier la tesa chokoro me boza te. Comprend sans chokoro me boza te. Bana ya papa babimi. Bana papa babimi. Po ya munene kuta ko bimate. Po ya munene beta ke ernyoso. Ya munene ko bimate.
Manique de John. Globe terrestre, il banga. Hey, bala baléli. Vous savez combien d'émissions? Ah, ça fait la bonne manane. Léo, il faut la salle, il faut la tchao pour la boule. Tchao, ça va bien. Pour la vanne, il faut la quitter la chambre, il faut la carreau. Un bon sang. Voilà. Mani de John Magican, ma général. Eh, bana baléli, bana baléli, bana baléli. Papa bimisi bana, abimisi bamboa, abimisi bamboa. Na ese ebino globe terrestre. Boko ka gerte, boko ka te, na ese ebino boko ka te. Onga yeyot, mama na kufe la, na kubaba, na boko la bana bitike. Na boya amute. Eh, na prefere rebo. Moni nga, na prefere rebo. Yete, rebo. Ao beta mizik, ao me ma bebe, ana jo na yasta. Eh, bana baléli, mon konzi à YouTube, yé yo, la reine. Eh, bon léli, eh, bon mande mon bimi, bon sal ma komé de mission, na pesibino, bon mande na pesibino moussala. Bana baléli, ba niyate ba bwaka, yama linga falite. Kombo ka ya mwana ya mouninga na mouna, mouko ninga na tanga komba bana bino. La reine de l'internet, na niyati. Nesibino nana ndi kamususu so bo cheka fo na bambi wana ndeboke na parke to ane rate kutite webi ngande la reine nga mwana nga sana makila ba champion choko sa six sa danger na mboko manika na six sa danger na YouTube pansa na makila ba champion bo tika ye etoile bo bulisa ye etoile bombe linge explosé ngo bo banga Bobanga, et moi, moi, je explosé. Boyebi, Bozala na voda comme Bomona, Bomona star. Tata bina sa kawana, ta monat. Amona, Amona, aoye mba yao répondre. Sopa bino. Et sopa bino. Na oké, na bino bongo. Et sopa bino. La reine yé, mkonza YouTube yé. Nga lobi vérité, nga kosi. Eh, moi je suis l'enfant d'un millionnaire. Attention. Attention. Eh, on va aller à la Kinshasa. On va aller à la Massina. On va aller à la Banda. Papa n'a pas la Banda. Papa n'a pas 30 ans à Zaki na Banda. 10 na Banda. Boya na Banda boyo kasi la John. Eh, bon, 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 papa. Eh, papa, bon, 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 Papa n'a pas fait la carrière. Moi, tata a bino, n'a la essence. N'a matin, n'a pas n'a manike. Botou n'a eu, n'a tché la essence. N'a moutou kamouné, n'a kaninze. N'a tché la essence pour toke, toke no kunda n'a kos, n'a manike. N'a héritage à tata n'a pas. Eh, n'a ya classe n'a tonga. Soba ok, n'a la guerre n'a latino. N'a aussi sa bino, pour n'a obin sa ba bambou moko. Boye classe n'a retard, wana souka. Waka moi, messe, moi, messe. N'a la tina bali n'a maté. Nana tina linga ngati na mwana ninga fuka msambani nanga.